Vous êtes là-bas, ça l'en a besoin, mais va même en la chambre. Là, ça l'a besoin, nous sommes docteur la soki, dans la poison, on a ouï le bâtiment qui. Thank you.
Je vous ai là. Maman est là. Ma maman est là, Marina. Je suis un peu plus de temps. Congolais, je suis un peu Obi Master Yebake Mukili nyoso bakotika yote okozanga nenga kotambola okozanga nenga koke musala ba mama mwana mwasi wana empoisona kabatu na poto atiela kabatu ba poison atiela kabatu ba poison ba mama Moussala n'a écouté la batte ma poison. A tiré la batte ma poison à poteau. Dans ce cas, la a examen. Bah, eh, bah, mais il y a eu maman Julie Citron. Zambé na bino nyonso asi asali. Nzamba asi asali eloko amabe kozala te. Na kombo na Yesu nde na yebo na kobima. Na kobima na kombo na Yesu. Na kobima. Soki yo zozela nga na kufa na kota na morgue. Okobanda koyoka mungongo ala mare na partout. Soki yo bominga.
na koti kayote famille na koti kayote partout yokozala okoba na komona la marina okoba na komona nga partout mwana mwasana bandi kona nga bo panza sangone na poto azotiela bato ba poison aza ko empoisonner bato mwana mwasana aza ko empoisonner bato na poto Bunduki. Moi la moi sur la ba maman a tiré la bateau ba poison à poto. A zotié la bateau ba poison à poto. Okoye ba na mokili mobimbe koye ba yo. Mokili mobimbe koye ba yo. Kista roluka ki poche la marraine poison. Mokili mbe koye ba yo. Ba mama Boluka ba audio Boroye bae Boroye bae Boroye ba kombo na ye azotiela bato ba poison na poto azotiela bato ba poison Azam mutu communauté congolaise union so baroye baye mukili mobimbe ko yebaye botala bisika nga na komi botala bisika nga na komi na niveau otela muninga poison tina niveau boma muninga hein bitumba déjà banda ki babandinga déjà ba guerre ya ko détruire nga ba mama sokeza vidéo na nga ya suka bo partager ngo mama Josephine Kongolona basani nga ba examen te ba osala nga ba examen kalate Bako memangai na banini basala nyonso tout Bonjour Non non moi c'est madame Lema Mama e na komi na obanga La jeune femme bino mwana mwasi wana za kotiela bato ba poison na poto Boye biye déjà ba maman, boye biye. Aza ko tchela bato ba poison na poto. Ti na niveau yo bomanga, ndo ko zwa nini. Ndo ko zwa nini ba maman. So bominga ndo ko zwa nini. Ndo ko zwa nini. Famille na nga ba kotika yo te, yeba ke famille na nga nyonso ba depo. Mokili mobimbe telemi, muta kotikwa zate. Jeune homme de 35 ans organise des expériences.
Mon épouse a des brevets, il a agrandi son chef de la il a acheté 5 nouveaux brevets, chaque nouveau brevet, il a. Ce matin, il prépare les dromadaires pour aller dans les ses amis. Encore une première fois. Combien ça dure, hein? Ah oui. Ça dure. Oh, tu es un petit. Mwana mwasi batye na bato bapoison na poto bamama bokeba ye bato nyonso baza na nsima na yo bayebaki ke tombomi maene nzambe akosala examen nanga ekobima malamu nazobanga te bamama botelema. Amen. La vérité est belle. Il y a un peu de combattre, ma maman, maman, j'ai les citrons. Nous sommes au sala. Mais il y a ma bonne délit. Luka kin kufa ya la marina ba bandi ko salela nga ba audio ba si ba yeba ike ba chele nga ba poison si ba yeba ki me nzamba ko limwisa na ko bima ni les sans effet bo ko kanga ike mama soki lelo yo lali singa yeba ngona ko tika yo te famina nga ko tika yo te ba audio yo sala ki okobanda ko yo kanga na chambre na yo na wese partout yo bandokota okozalaka na audio ya la marina partout yo kozala okobandaka koyoka ngo na matoi na yo partout okozwa kimia te vino bayebake mokili nyonso ekoyeba yo batutu bakoyeba yo. Si na niveau ya poison, y'a pas que les cambo et keiti, mokili mobimba y'est bien go. Maman la tanga qui psaume 35, la fin la tanga. Bandeko, toke bana mwana mwasi wana aza kotiela bato ba poison na poto. Toke bana ye aza kotiela bato ba poison. Soki nga nazali awa, eza mpona ye. Naza mpona ye.
Maman a boyé baye. Sokola makambo eza na mbila. Moye na tanga kombo na ye boye zate. Me boye baye. Boye biye deje. Bele baye biye. E bele deja bazo panza kombo na ye. Ngayi moye na tanga ngo boye zate po dosye za na mbila. Dosye a na polis. A luki ampoazone nga. A luki abomanga. Mama. Soki lelonga na kufi. Na matanga na nga ko yate. Mwana mwasi wana bande kwa tabo mwenye na nzela. Bosa la eger. Na matanga yala marina koyate. Loba na bima wa sae sof. Na bima sae sof. Komsa, ba odyo na yo. Yangwe ko loba mana matanga na nga. Olie bocha banze mbo. Boza ba odyo na ye bocha. Bocha ba odyo. Lokolo luki mkufa na nga. Na serka iboche ba audio na ye na kende na ngo. Ba mama bo partager video o eza pasi. Eza pasi ba mama bo partager ngo. Bo partager ngo ba mama. Bo partager. Maman Julie, n'a pas prié. Victoire. Victoire. N'a pas oublié la victoire. Victoire. N'a pas oublié la victoire. Victoire. N'a pas osé la bailler aux oies. N'a pas question d'un examen. Victoire. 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 Moi, la moisson, n'a pas oublié bailler mon kilimo bimba. N'a pas oublié la bateau ma poison. Boye baye monde entier, azo tse la batu ba poison. Boye baye, mokilimba boye baye, victoire. La chambre, le plat traditionnel aromatique, de la viande de chèvre, gravée dans des épines. Allô la marraine. Allô maman Julie. Hello Kwezate. Hello Kwezate. Okufate na kombo na Yesu. Okufate. Okufate. Matanga ezalate. Matanga ezala ngambu na bango. Okufate. Ebo bana na yo. Ebo mobali na yo. Okokufate. Nana chambre na ngali kwa mbetu kande na ebisaki yo. Nali kwa mbetu na bujete. Bible yango okufate okufate confesse victoire confesse victoire confesse elonga oza ya zambi moninga malamu Yesu na mama oyo biso to musika ti me ya zana biso to musika ya zawana apembeni na yo biso to musika ya zana sala confiance pa na ye. Ça la confiance pas en Zambe. O a sala li corona si o bima, o ko bika, o ko telema, o ko tambola, o ko nuna. Mama na yo ndenga nuna, o ko nuna. O ko nuna. Le cœur de l'homme est mauvais. Le cœur de l'homme est mauvais. Men Zambe, Zambe, Zambe. Toza na confiance. Nazo mona bazo tiro ba pso mebele. Bazo tiro ba pso motanga. Ebele. Seka. Seka telema lokwa molongi eloko ezate eloko ezate mama Francine a komi eloko ezate victoire Dieu victorieuse
Tu es victorieuse, confesse la victoire, crie la victoire. Dis Seigneur, merci. Merci parce que tu as permis cela. Merci parce que tu as permis cela dans ma vie. Merci. Banda ko kumi sanzambe, ba maman boana ligne. Bino bo lingi la marena. To banda ko koma, bo banda ko confesser. To banda ganga victoire. Victoire au nom de Jésus. Makila na Yesu, psaume 109, psaume 91. Psaume 23, la victoire, la victoire. Ba maman, oazo croire. Bisson surtout to tapé, amen. Tolo ba victoire. Koma e longa. Koma victoire. Bino ba maman, bon koma victoire. Koma komba victoire. A obima. Et puis ako continue moussala na e onzamba pesaye. Merci maman Sandra, merci maman Bijou. Victoire, victoire la bison surtout Jova Rafa et avec toi la marraine Bila Lobiango. Victoire, victoire. Bon koma victoire. Elonga, elonga, zala bomoye. Merci maman. Azala bomoye. On est ensemble, ma chérie. Ne confesse rien de mal, confesse rien de négatif. Crie victoire. Le bas Seigneur, merci. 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 Parce que toi, au moins, tu as la chance. A lingi yo à prévenir yo liboso. À prévenir yo bamisusu baye bangote. Bamisu baye bate. Alors, victoire. Victoire, ma soeur. Victoire. Il est avec toi. Je te laisse, je te laisse, je te laisse. Bravo, il est bon, il est bon. Azam alav. To seka e satana, to olola e, to seka e okokate, e bo yeba, misala na eko bimana mpwasa, misala na eko bimana mpwasa. Et de la batu nyon son apoto, bo aprochake li sou, tate la batu ba poison. Mais vas-y belé maman, vas-y belé, ce Bible lobi na o 10 000 ba okoyen à gauche, 1000 ba okoyen à droite, cela veut dire aux anabi nemi 11 000, wana ya bimi moko. Mais 10 000 bahan à gauche, 1000 bahan à droite. Mais Bible, so, bah, tu ne seras jamais atteint. Sois confiante. Victoire, victoire, maman Nathalie. Victoire, ma chérie. Sois forte. Sois forte. Ok. Allez. Merci, maman Julie. Bisous, bye. Na privé. Amen. Ciao. Amen. Bye. Bye. Amen. Ma maman. Pour ma banque, pour te baby, pour jouer côté. Ma maman, pour te baby, pour jouer côté. A covanda, babandi, ko sala, yo chantage. N'so ka baby, ke si ba boma ki yo. Mais n'a go bimawa ne lo kote. Pour belle la victoire, n'est maman Julie à l'obi victoire. La victoire. Allô, la marraine, Nzamba Pambola yo. Na bengue depuis California. Na lingi na yebisa yo na réconforté yo, kolobate ke non okokufa. Mama poison wana ata ekota ke kobonga ma vitamine na kati ya nzoto na yo. Oza na mission liboso ya Nzambe. Nzamba koki kotika mwana elaka akufa bongo te. Ko tato la elonga mama, ko banga te yo confesse ata ezami mpe bato ba ko tato. Ota na victoire na yo, Satan za mota lokuta. Atia yo kobanga na motute. Atia yo kobanga na motute mama. Ata ezali mama. Balobi ata kuto komi na vale de la mort. Yo tatola. Donc bolimo na yo etatola Yesu. Bolimo na yo etatola Yesu. Kolombate. Kolombate kono na moni lokola na zo kende. Soki na kufi. Oko kufa sikoyo te.
Yesu oya bimisa abimisa Lazare oya si albima solo apola abimisiye mama bongo kaka yo poison wana yo bongwa ma vitamine na kata nzoto na yo pe bakotala pe o changer oye le susu majunda oye le susu majunda mama ko banga yelo kote nzamba za na yo je o contrôle. Cinq minutes dans la toilette pour la coupe de la Zambe Oyo, ma benga Kajova Rafa. A quoi ça les la yo, toza balong. Toza balong, la combo na yesu. Toza balong. Amen, maman. Moki le koye baye. A quoi souka maman en Zambe Nabiso. A quoi souka maman. A quoi souka. Zambe Oyo Azalina contrôle à ta la cabine cognon sont visibles et pas invisibles. Oye batami à ta la sena libanga na molili. Asi ya monie. Eko bon wana retour à l'expéditeur. E zong la avec double dégâts. Eko zong la avec double dégâts, maman. Kobangate. Tozan, on est ensemble. On est ensemble. Kobangate. Yes, Azana bon moi. Yeah. Ok, bye bye. To lingi yo. I love you. Bisous, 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 bisous. Bye bye. Maman Zamba Osala, Zamba Osala, ba maman Zamba se asali, victoire, victoire. Mon amour, si wana, mokili mobimba, boye biye deja, boye baye, ba maman, ou nina niveau ya kwa empoisonne, mouninga, wane za kindoki, kindoki. Na niveau ya kosala mouninga, ma be, wane ya kindoki, kindoki. Donc. C'est pas bon. Entre le péri et la Sologne, dans le petit village où elle habite, Bonjour la marraine. Ah bonjour maman. Ndeni maman, ma camarade comme tu n'as niveau oyo ba kokote yaya. Maman, basi ba yeba ki plan na bango. Ba yeba ki plan na bango, yango ba koma iko panza ba voice. Si ba yeba ki ke ba bomi la marraine. Non, sans effet. Ba kokote yaya. Milliers na biso lokwa balinga vérité té mais ma bango bongo na kombo na Yesu Kristo ko tele manambe tu wana pe loko moki ko sala manaoté yoko sala manaoté pona ni bata moki bolingi vérité té bolima kama malonga té tina niveau yaya tina niveau yo non congolais pardon mama au côté le mana na kombo na Yesu ma belle nzamba ko sala kati na yo. So rosa minda ya milie na biso, rosa minda ya milie na biso, taba lobi o a okotika la kaka bongo ya ya. Eko change loko mokote. Amen. En tout cas, nga vraiment na pe sinzambe, merci po na ebi ke bitumba wane za yote. Pe oko sa sorti, wana pe oko longa ango. Amen. Bizou, bizou, toza na e longo. Zamba bade na obi siko zali. O, amen, mama. Diabe ke musika. Amen, mama. Ma réunion n'a pas encore retour à l'expéditeur. Amen. Mais coco, mon niveau, tiens. Autant à niveau, maman. Pour mon amour, maintenant, ce baroyer, babango, baoutier la bateau, baoutier la bateau. Et il faut dans ma bateau, maman, gâteau, tu n'as pas bombardé la tingue, y est banana. Tanga, bah, comme on a aussi dit, ça dit ce qui n'est pas le bateau fingan. Pour la nini, mon congolais. Non, coco, mon niveau, on a été aïa. Coco, mon niveau, on a été. Moutier ma bépé le candelo, tiens. Bisous, bisous, ma belle. Nga, la bisous, bye. Merci. Merci, ma chérie. Merci. Bye. Oh. Bye. Oui. Ah, ma belle, n'a pas de l'examen. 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 Ma belle, n'a pas de l'examen.